Shalom, beauté et sikanyasho, écoute bino. Au nom de Jésus. Zambé bolimo. Alléluia. Ozali Nzambe, Ozali Nzambe, Ozali Nzambe na Ozali Nzambe, Ozali Yaya, Ozali Nzambe na Alléluia, Amen. Ikolo kuna esiko zali, engenge nyonso. Ayo poni motema nanga tikala ngenga yawe loboko ekatisaka bibale eza ya yo Yesu loboko ekota kati na motema eza ya yo Yesu. Alléluia, au nom de Jésus-Christ. Merci Nzambe nazopambolo mpona mokolo na lelo. Nzambe ozaki na ngai partout, Nzambe obateli ngai, Nzambe okomisi ngai mokolo na lelo, Nzambe opesi ngai souffle de vie, Nzambe otelemisi ngai en bonne santé. Yahweh pambolama, merci Seigneur, je vois Rafa. Merci na nyonso, merci pour la bonté na yo, merci pour la grâce na yo. Oza kosopa katikati na biso Seigneur. Merci Nzambe pour la justice na katikati na bomoi na nga. Yango na komisa mapesi sanjolama. Na pambolo lisusu, vendredi kitoko kole sumasia, tika ete ozala katikati na biso. Tika ete Nzambe alola osunga moko na moko oyo akozala connecté oyo akozala elongo na biso oyo akoyoka biso na butu ya lelo Seigneur. Tika ete présence ezala katikati na biso bato Nzambe topusanaka epai na yo mpona kopelisa toujours minga mpona kobondela Nzambe Seigneur. Toyokoloba merci Yahweh, toyokopambola yo Yahweh, toyokoremercie grandeur na la vie na biso. Tika ete Nzambe ozala na biso yango wana papa toyokolela mawa na yo esopa na likolo na bavi na biso. Toyokosenga miséricorde na yo katikati na bomoi na biso, kati na bandako na biso, na misala na biso jwa Rafa, katikati na bana, katikati na mabota. Oh Seigneur, tika ete mawa ezala likolo na biso. Nzambe ozosenga biso nkosi na yuda tozala toujours pire, tozala toujours pembe. Alléluia. Nzambe papa toyebi ete corps o Nzambe eza faible, mais tika ete molimo na yo ezala bien disposé. Tika ete Nzambe totondisama na makasi na yo Seigneur. Yango tozwa kopambola kotala mokolo na lelo, kotala kaka kopesi biso makasi, kotala kaka kimi ozotondisa na mabota na biso, kobatela ozobatela Nzambe. Biso tobatela te nkolo, tobimaki tokende misika na misala, tokendaki partout, mais Nzambe obateli bana na banzela na biso mo tozalaki partout. Yesu Masia otiki biso te. Tala bolamu no, tala pourquoi biso topusanaka mpona kopesa masanzoli, mpona kotatola bonene na yo, mpona koeleve grandeur na yo katikati na bomoi na biso. Seigneur, topusani kolela mawa na yo lela mawa na Nzambe na bomoi na yo, mawa na Nzambe katikati na libota na yo. Ndeko na nga toza kotraverse ba moment moko oyo soki kaka ti lelo miso nano efungami te yo kokomprendre te. Mokili ekomi molili, le monde va vers sa fin. Alléluia. Alors ezosenga katikati na yo ozala moto okotelema, ozala moto okotelema bakomezi bavome la fin d'une chose que ce commencement. Soki yo otelami te yebaki esuka na yo ekozalaka mabe. Yango na ntango oyo okokolela epai na Nzambe, Nzambe ayoka omawa, Nzambe azosenga na biso azoba tozala ntango nyonso, tozala ntango nyonso pembe, tozala ntango nyonso pembe, et surtout mafuta ezanga te na mitu na biso, parce que Nzambe alingi ete yo na ngai tobunga te, yo na ngai tozala toujours, yo na ngai tokoba. Yango wana ozokende koyebisa Nzambe alola papa ni na makasi ya bapara na ngai, ni na makasi ya bandeko na ngai to libota na ngai, ni na makasi ya ndeko moko quelconque, mais na bolingo na yo, na grâce na yo oza kosopa likolo na ngai mwana nde naza kotelema, nde naza kobika, nde naza komona grâce, nde naza komona loboko na yo, naza komona ba merveille na yo. Seigneur ezala Nzambe na nga papa. Seigneur esiko nini biso tokokimaka soki na yo te, esiko nini tokokendaka soki na yo te. Yango wana papa
toye komi bonze pai na Seigneur nazana eloko ko pesa yo te nzambe alola yo nde mo pesi na nyos yo nde le créateur de tout na mi bonzi nzambe alola tika ete nkolo utiliser nga comme ton instrument tika ete nzambe alola ozala na ngai yango wana maana yo esopa na katikati na vina ngai maana esopa na katikati na ndeko nyonso aza kolanda ngai maana yo miséricorde na yo katikati na bavina biso tozali bato na masumu papa tokometaka tout moment masumu mais topusanaka epai na yo nzambe alola mpona koyeba na kopetola biso Seigneur ozoyebisa biso toya epai na yo tozala propre entièrement propre Seigneur Jehovah yango wana Seigneur na ntango oyo Seigneur topusani koloba ete yo nde kaka ndopurifiaka yo nde okomisaka propre soki yo te mosusu aza te nzambe alola topusani kolela epai na yo mawa na yo Seigneur mawa na yo nzambe alola katikati na bavi na biso katikati na vi ya bana na nkosi na yuda purifie moko na moko sokola moko na moko au nom de Jésus-Christ kolo yo lobi l'heure vient il est déjà venu que les vrais adorateurs adorons le Père en esprit et en vérité nzambe ozoloba ke ntango yango yango oyo biso fo toyebela bana na nzambe ya solo fo bazala propre bana na nzambe ya solo fo mafuta ezala na mitu na bango yango wana moni nzambe biso to comprendre pourquoi nkolo abi ntango nyonso tozalaka pembe ntango nyonso mafuta ezanga te na mitu na biso parce que tozali bato oyo na temps oyo toza koachete na temps oyo fo toyeba parce que eza nde biso bato tozali les vrais oyo nzambe alobi aza na bango mposa oyo bakolobaka na molimo oyo bakolobaka bosolo oyo bakotambwisaka na vérité bakotambwisaka na vérité bakozalaka na puissance ya Saint-Esprit. Pourquoi nzambe azoba mafuta toujours ezanga te na mitu na biso alléluia tozala toujours pembe tozala toujours pembe yango nzambe aza koinsiste toracheter le temps topesa monguni accepter banda kobondela esika ozala loba nzambe alola nalingi nazala propre Seigneur Jéhovah nalingi nazala propre nzambe et non na miso ya bato kasi na miso ya nzambe o apparaître propre na miso ya nzambe alléluia nzambe tika ete makila na yo et ne ko kango la biso nzambe tika ete makila na yo et ne ko délivrer ndeko moko azalaki ya kokanga makila na yo eke ndeko sokola nzambe esiko impurité lataki nzoto esiko salite ezalaki oh Seigneur c'est par le sang Jehovah Rapha que nous avons été Seigneur na katikati ya alliance na yo nde makila nde sangisi biso alléluia yao c'est par le sang que toza ba victorieux. C'est par le sang que nous avons reçu la victoire. C'est par le sang que on nous appelle le saint. C'est par le sang de l'agneau. Il y a un de konanga bana ko implorer puissance ya makila na Yesu. C'est le sang de Jésus. Nde sokola yo. Makila oyo nzambe. Au sokola biso. Au changea biso Adam. C'est par le sang. Makila oyo nzambe. Et ça la biso lelo oyo. Tous la bato molimo. C'est par le sang que tu avais versé sur la croix. Qu'il l'eau ngana zala o nazali. Qu'il l'eau ngana zala homme nouveau. C'est par le sang Jehovah Rapha que na jui bon moi. Ya mwana nkolo. Naza kolela makila na yo. Banda kolela makila na nzambe. Makila na Yesu masi. Na bon moi na yo. Na makamolo nyos. Na ndako na yo. Sopa makila na Yesu masi. Ege no kolongola. Esiko enfutume kotaki. Ege no kolongola. Esiko salite zalaki. Ege no kolongola. O nyoso zalaki botutu. Au nom de Jésus-Christ. Na komona Yesu masi. Ozobondela. Ozobamakila na nzambe. Ege no kopetola. Esiko botutu zalaki. Esiko impurité zalaki. Esiko impurité lataki nzoto. Le sang de Jésus. Alléluia. Makila na Yesu. Je vois makila na yo papa. Le sang de l'agneau. Le sang de victoire. Alléluia. Makila o pese longa. Makila tuzobe la tongo midi poko. Makila sokolaka. Et sokola biso. Et petola biso. Le sang. Alléluia. Makila na Yesu au nom de Jésus-Christ. Yawe makila na onkole kita.
makila na peto la Seigneur je machi makila na kango la Seigneur est-ce que maladie c'est là qui est-ce que problème c'est là qui dans soto est-ce que connaît là qui dans soto au nom de Jésus-Christ na composition la Seigneur makila ensemble la Seigneur et qui ne pas nous ensemble est-ce que saleté ça est-ce que impurité ça il est là makila na Yesu aujourd'hui là makila ensemble aujourd'hui pour implorer puissance et makila ensemble na bon moyen yo makilo epesa victoire makilo elongisa makilo ebengisa mon sang makilo esangisa en alliance makilo lelo et ça cause na connexion nzambe c'est par le sang de l'agneau ce qui nzambe aso par makila te ndelo lelo bazo bengo victoire te ndelo lelo bazo bengo victoire te ya mwana zo benga makila ozo pe implorer puissance makila ozo talisa ki nanzira makila ndeyo jwa ki bomoi nanzira makila ndeyo kangola makila kangola mana komona shumasia tika ete makila ensemble et bambousa o nyosho zaki saite et comme ça propre makila na Yesu et que nous délivrer komoko et siko akangama makila na Yesu masia et que nous sopa katikati na ndako na biso katikati na santé na biso katikati na sika oyo ko kangama ezali makila na Yesu masia sopa na bomo na yo sopa makila na Yesu masia katikati na vie na yo au nom de Jésus au nom de Jésus Yesu masia papa Yahweh na kotatola puissance ya makila na momo na nzabela. Alléluia. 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 Nzamba zo yebisa biso tozala pembe. Tozala pembe. Na temps nyonso esi na biso tozala pur. À tout temps il faut tozala pur. Ya mwana ko koyebisa ensemble. Nanga mwana ko kokwata ensemble. Tika ete nkolo osala grâce. Alléluia. Golo sopela ngai nzambela. Sainteté na yo. Alléluia. Honnêteté no elatanga insoto papa. Tika ete na propre nzambela. Tika ete na pur au nom de Jésus-Christ. Na komona Yesu Masia. Tika ete nkolo ya Yesu Masia. Olatanga yo. Ozala ngai. Soki nzamba za na yo, yo za solo propre. Oza entièrement propre. Ko azoninga mafuta etondisama. Ezanga te na moto na yo parce que oza chandelier. Alléluia. Et c'est ma futa toujours parce que monte pelaka. Présence à mon sang. Aujourd'hui le Saint-Esprit. Ko azoba tondisama. Ma futa sopa. Ma futa tondisama. Oza rende chandelier. Ma futa je sing na kat na yo. Alléluia. Etonda. Plantide. Alléluia. Plantide. Tikaete. Plantide Saint-Esprit. Je la rempli na puissance ensemble. Onction kolo. Ma futa. Lui. Ezangate na moto na yo au nom de Jésus-Christ. Na komona Yesu. Nzambe ya koka. Nzambe ya bokese. Nzambe ya santo. Nzambe ya prophète. Nzambe ya bana na ye. Nzambe wa kondela kabiso. Nzambe azolongisa biso. Nzambe azokamusa mokili. Nzambe azokoma biso ba dimension na ye. Au nom de Jésus-Christ. Que ta présence soit sur nous, papa. Que ta présence soit en celui-là. Na komona Yesu. Yama zo ko yebisa nzambe alola. Nkolo apesaka yana. Na problème moko sana. Na mituna na yo. E yana no eza na ensemble. Nkolo alobi yaka na ba problème na yo. Talisa ba problème na yo. Talisa ba besoin na yo. Et pas en ensemble. Ozo ko talisa ensemble. O ezali bo senga na yo. O eza ba projet na yo. De ko ngai ce qu'on t'a laissé dans Nzambe te, ozana moto mosusu te. Ce qu'on t'a laissé dans moto mokili, okozalaka déçu. O t'a laissé na papa, maman, frère, okozalaka déçu. Ya mwana, kende ko t'a laissé. Oui, ça va besoin na yo et pas une ensemble. Ya za digne, ya ko répondre. Na ba besoin na yo nyonso. Alléluia. Ozo ba ensemble alola. Ozo t'a laissé en cause na yo. Ozo le bisa ensemble. Nzambe alola papa. Tala ba projet na. Ozo yebisa nkolo Nzambe. Tala yanga makambo yango banda ko t'a laissé ensemble. Banda ko talisa nzambe kola ya no la yo nzambe exauce yo na prière oyo osalaka tango nyonso ngolo mozo ba to supplier c'est-à-dire to insister. Alléluia. To supplier to bondela ngola ningi moto yo azo persévérer ko katate banda ko bondela to na likambo na yo moko banda ko telemela likambo moko et là tu tango ebele et ya ko wuta mosikate e wuta na nzambe ya to zo bondela ozo ko implorer nzamba lola ngola kota likambo na yo kola longisa yo kola exauce yo nzamba lola simba yo esiko yo zali ozo talisa likambo ne pa nkolo ozo talisa ba projet ne pa nzambe lola mokele ya likolo na se mokati na makambo
avocat biso ezalaka nde Yesu Masiya akota na likambo na yo ozopasa na situation moko yo wana oza na pusa lisungi na yo kokutobe na nsambo belela Yesu Masiya azala lisungi na yo belela nkosi na Yuda mwana mpate azala gide na yo alongisa yo azala makasi na yo esiko yo lembaki esiko nzoto ya fe oh non de Jésus na ninge to telema kola zo souvenez-vous de là où vous étiez tombé siko yo koyaki allez telema na komo Yesu Masiya c'est une force ya Saint-Esprit force ya molimo na nsambe ekambayo na komo na Yesu Masiya na komo na Yesu Masiya papa ya wete lisa ba eba lembisi ne yo bina tamba suka ebele ba kozala ka sepi ebele ba kozala ka na distraction ebele kat na envoûtement mais nsambe sana grâce ba ya yo ba telema kolo yo molbi l'heure vient il est déjà venu que les vrais adorateurs adorons le Père en esprit et en vérité ya mon kola lobi mafuta ezangati na mituna biso tanga mo yango yo tozala batu ya solo bato tokolata Yesu Masiya lokwa mokaba bato tokotambola na bosolo bato tokolobaka se bosolo bato tokotondisa bana molimo na nzambe tikete nkolo azala kiti na yo tikete nzambe azala katikati na likambo na yo au nom de Jésus Christ yoka etumba moko te epai na nzambe ezanga kozwa eyano alléluia nandiki ka esika oyo oza comprendre non toza na maître moko oyo aza likolo na nyonso mokati na makambo babengaka El Shaddai babengaka Jehova Jireh babengaka Shilo nazolingaka siko oyo banda kocomprendre oyo banda koimplore nzambe loba nzambe papa na ntango oyo nzambe na telemi kotalisa siko problème na nzambe lola au nom de Jésus Christ papa ya wetala problème oyo nzambe lola kata yango nzambe likambo moko te sinye elemba na yo alléluia bainyoso bandeka na nzela na Yesu Masiya bazoya bango biyano bazoya bango bikamwa papa nzambe moko ta ya epai na yo azonga lolenga yaki monisa quelque chose papa nzambe ya bilembo nzambe ayanolaka nzambe ayexaucaka nzambe arépondaka na babesoin na biso alléluia au nom de Jésus Christ lisungi na biso liuta na yo nzambe yawe soko telemi te mosusu azata nkosi na Yuda na moma onkolo tolingi ete nzambe telema deva ba problème so banda kotanga likambo na yo esika oyo ozali banda kodepose maladi na yo epai ya nkolo banda kodepose plante na yo epai ya mokonzi na Yuda banda kodepose plante na yo epai ya nkosi na Yuda banda kodepose plante na yo epai na Yemai nzambe asali kona se nzambe abatelaka biso nzambe azokangola biso nzambe azopermettre na biso to vivre nzambe azopermettre tozala na bonne santé alléluia au nom de Jésus telema na kombo na Yesu Masiya telema esika kolembola taki nzoto otelema na kombo na Yesu Masiya au nom de Jésus Christ ya solo la mi fidèle à Jésus Christ moninga ya solo ya malamu eza Yesu Masiya moto kobetela di solo na yo banda kobetela di solo epai na ye mobali ya libala alléluia banda kotalisa baprojet banda kobeta masolo na bomoi epai ya nkolo loba nzambe tala baproblème na nzambe o mokati na makambo ya solo eza nde yo Yesu Masiya kata likambo papa banda kobeta di solo na epai Yesu banda kosopa masolo na epai Yesu banda kotika plante na epai nkolo Yesu alobi il est notre avocat to epai na ye nzambe abaya bato babungisa elika nzambe apangisaka mai na miso nzambe ayaka mpona korépondre nzambe alobi esika mayole suki ya yebandi azokende koloba nzambe na suki papa naye kotika epai na yo naye koyebisa yo papa mosungi na ngai eza nde yo papa kota Yesu Masiya o Jehova Rafa alléluia enuna yo nzambe nanga ultimo sika au nom de Jésus Christ vous avez ça ensemble alors la papa nkolo tika eto telema ya utelema Jehova Rafa ya utema na likamanga nzambo alongisa yo na ba problème ndenge na ndenge nzambo alongisa yo na ki avance na yo alléluia nzambo alongisa yo na ba situation grave asurmonta yo nzambo aza capable ya kolongisa yo na likambo etemi mena na likambo etemi siko kola ninga kotala ya minene alongisa yo bongo oyo eloko nini ezali bandaka kotambola malamu nkolo pesaka motema na Yesu Masiya au nom de Jésus Christ nzambo alongisa yo na likambo etelemi yo nzambo alongisa yo na problème nyonso etelemi yo ozali race de Dieu ozali molongi
Yeba etoza yo mon côté. Yeba etoza na ensemble. Yeba ete nzamba za na yo. Alléluia. Na komona Yesu Masiya yoka nzambo alongisa na malade ezanga kumbu nzambo alongisa na situation ena ndenge nzambo alongolo na pauvreté nzambo alongolo na souffrance nzambo alongolo na mboka Afrika nzambo alongolo na bapasi alléluia nzambo alongolo na mikakatano nzambo alongolo na mbet na hôpital nzambo alakisa ete alingi yo banda ko bondela ye banda ko banzamba lola na yebi ete nkolo okosala su ya koleka okosala su ya koleka papa au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu yoka ozokende siko koyebisa nzambe alola na nzela oyo toza kotambola nkola tindaka nde bato malamu na parcours na yo bato baza ya mabe obima katikati na bango bazala disperse na chemin na yo parce que bato wana baza bato bayaka mpona kodétruire baza bato mpo bayaka mpona kobungisa nkola azobisa biso totambusama na sagesse na bato ya libanda parce que nkola yebi tanko yozo tambusama na bato wana na kozanga boyebi ozo risquer vie na yo fe etengama yango bato ko epsa nsamba lo ya sinema na parcours nanga na chemin na Yesu Masiya na ninge bato ya kati bato baza yo tenza baza mosika bato ba ko potengele o tenza baza mosika bato ba memanga libungi nkolo mosika na ngai haleluya nzambe memanga na chemin na yo nangete nkolo na tambusama na sagesse tondisanga yawe na sagesse na yo tondisanga Yesu Masiya na mafuta na yo tondisanga nkosi na Yuda alléluia au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masiya mokonzi ya kokama nzambe alongisaka na chemin na nga papa bainyaso bazalaki ya mabe na nzela bayaka Seigneur Jésus bazala disperse bapanda na nzela sango ababima au nom de Jésus-Christ tika ete nkolo otambola na nga na chemin na nga bato malamu papa tinda bato oyo nzambe bazali ya kati bato mabe babima au nom de Jésus-Christ bato bakomemanga na libungi babima bato bakomemanga na nzela mabe babima au nom de Jésus-Christ na chemin na nga nzambe nakutanaka na baye ya yo nzambe alléluia au nom de Jésus na kombo na Yesu Masiya ozobonela nzambe papa ozoba nkolo Yesu Masiya na pusani kolele pai na yo na pusani ko invoquer yo nkosi na yo nzambe ozoyebisa biso to invoquer amonisa biso okomona kaka soki yo zoko invoquer papa okomona kaka soki yo mafuti ezosopana alléluia soki yo mafuti ezozanga te na motu na yo okomona kaka soki yo miso eza kofungwama au nom de Jésus-Christ nzambe afongola miso kende kosenga nzambe afongola miso ya molimo omona lisusu mosika omona lisusu plus loin au nom de Jésus nzambe amonisaka nzambe amonisaka nzambe afongolaka miso afongola miso afongola yo miso nzambe sala grâce papa tomona mosika papa monisa ebombami monisa Jehova papa monisa makambo nyonso ebombami papa o nyonso ezalaki ya kala ekina bisika bikauku alléluia ekina bisika bikauku o nyonso ezalaki makambo katikati na mabe katikati bomonanga papa ekoma mpe ya kala au nom de Jésus etikala Seigneur Jehova papa na nzela toza kokenda ngo papa na mbula siko toza kokota nkolo tika ete nkolo badimension mosusu makambo ya sika nzambe disperse oyo nyonso baza bainyebi nzambe babimaka katikati ya bomonanga mosika nanga nakomona nzambe alola nakomona nzambe akokama au nom de Jésus. Merci papa. Merci nkosi na Yuda. Merci le Seigneur des Seigneurs. Merci Jéhovah. Na pambolio. Yoka. Aujourd'hui nous voyons ensemble le restaurateur. Moto akokiko longola o ezaki malade katikati na nzoto na yo. Moto akoko restaurer santé na yo. Moto akoko pesa okimia ezaka Yesu Masiya. Yango wana eko senga na yo. Opusa oba nzambe. Na makoki na yo na bolingo na nzambe restaurer bomoi nanga restaurer santé nanga restaurer vie nanga papa yawe salanga papa na telema lisusu na telema encore ozolo papa ensemble nzambe restaurer les restaurateurs esaye nzambe renouveler la santé a renouveler santé nzoto o kolala kolamuka ezozala les mêmes te nzambe sunga nzoto na yo ozala en bonne santé bokono elongo mikakatano elongo bapasi elongwa nyonso mabe elongwa poison elongwa oyo nyonso monguni abebisaki elongwa au nom de Jésus-Christ otelema ya sika
aussi prendre le monde, aussi prendre mon Guinée, aussi prendre l'ennemi. Santé tellement bon état. Au nom de Jésus-Christ. Na komuna sumasia nzamboza ko restaurer bomoya ndeko nzamboza ko restaurer ba vie na biso ba santé na biso nkolo oza ko renouveler oza ko pesa lisusu nzambe bokasite na nsoto oza ko longola nyonso ya mikakatana au nom de Jésus. Alléluia. Merci nzambe. Merci Seigneur. Ya wetu zana posa lisuni na yo tozana posa loboko na bana ko sina solo boko nzambe na bomo na yo le nzambe loboko no eza katikati nanga etambuzanga kino na suka ya mbula oyo pitebi ya mbula oyo papa makambo ya minene Seigneur loboko no ememanga Seigneur nayebi ke nkolo monguna aza kotapatapa aza koluka Seigneur mais amona esika te au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masiya au nom de Jésus bata kotatola ngolo ya nzambe na bomoi na yo bolingo ya nzambe etondisama katikati na yo epesa yo force ya koloba na nzambe oyo nyonso eza na motema na yo ya kodepose plante na yo epai ya nzambe au nom de Jésus nanguya natatoli bonene na yo bolingo ya nzambe etondisama katikati na yo bolingo ya nzambe emonisama suka katikati na bafi na biso na kombo na Yesu Masiya nde tolobi amen amen. Nzambe alola apambola ndeko nyonso aza kola na biso to moto nyonso akozalaka connecté que la grâce de l'Éternel ezali kola na ye lelo tolingi koloba comment nous devons être ou comment nous devons marcher na makambo ya Nzambe kolo alosenga na biso peuple Dieu kolo alingi na biso bana na ye biso tozoloba ntango nyonso ke le maître Seigneur Jésus-Christ Nzambe na biso kolo balingi katikati na yo na ngai tozala toujours prêt kolo azoba rachute le temps car les jours sont mauvais azolinga kolakisa ke oyebi te alingi tozala surpris na bolingo na ye yango omoni azosala biso ntango nyonso kolamusaka biso na nzela ya parole na ye azopesaka biso excellent connaissance lelo ndenge kolobela Nzambe azopesa biso tozala pembe ntango nyonso bilamba na biso c'est-à-dire zolakisa nzoto na biso kolobisa biso quand tout temps tes vêtements soient blancs et que l'huile ne manque pas sur ta tête. Nzambe tango nyonso nzoto na biso ezala pembe pembe signe Nzambe kola le bien na Matthieu 5:8 et l'homme qui a le cœur pur Nzambe azomobaka moto aza motema pembe yenda komona bokonzi na likolo Nzambe ayebisi biso Ecclésiaste kola tete biso mokanda Ecclésiaste chapitre 9 na verset 8 tiokiti kola azolinga koloba na biso nini azoba na biso boye kena ntango nyonso nzoto na biso ezala pembe bilamba na biso oyo ezalaka sport nzoto c'est-à-dire lamba nzoto oyo ezala pembe pe mafuta ezanga te na moto omoni ntango na bakalekaka mafuta esopana pourquoi parce que biso tozala chandelier moni moto oyo mafuta fo esopanaka mafuta fo toujours na moto ya chandelier tokomi na ntango oyo ténèbre ekomi koyingela molili mokili ezokende na suka le monde éveillé nalobaka ntango nyonso mais les gens ne comprennent pas langage ya Nzambe kola zonga otalisa ke moto akosomba ntango na ye te akozalaka surpris moto azokanisa to azomesana na nzoto azomesana na mokili oyo na makambo nango c'est le moment kola yebisi biso bilamba na biso ezalaka ntango nyonso pembe c'est-à-dire nzoto na biso ezala toujours pembe pe mafuta likolo na mitu na biso ezanga te moto azopelisa moto basi oyo bazalaki sage 5 oyo mafuta ezali kopelaka kati na bango ntango Yesu ayaki direct bakotaki pourquoi parce que mafuta
lokola biso toza ba chandelier mafuta ko kozanga te fo moto epelaka toujours mafuta esopana mokili ezokende mabe na miso aba moto komona te nalobaki lobi chrétien faut tonisama na molimo chrétien faut tonisama na esprit ya nzambe molimo ya nzambe soki eza na yo te yo kokomprendre makambo ya lelo te okokomprendre mpe makambo ezo ya lobi te po miso oyo emonaka makambo oyo à présent oyo après emonaka te alleluya miso ekomona makambo elekaki to makambo oyo eza sur place mais oyo ezo ya to ekoya kuna miso eza capable te yango ntango yo mafuta ezozanga te na motu na omonaka makambo ezoyaka to ekoyaka kuna parce que ozala na connexion na nzambe l'esprit de Dieu ekozalaka disposé na bomoi na yo yoka ntango yango yango ntango oyo monguni atelemi ntango ennemi azokobongisa ntango oyo antéchrist atelemi esengi na yo boma nzoto oyo ya mabeve homme ezosenga na yo comprendre que mafuta fo epela katikati na yo parce que ezoza chandelier na nkolo mwana nzambe nyonso oyo azocomprendre kola azoba l'air vient elle est déjà venue ntango yango yango ezosenga na yo molimo na nzambe etondisa ozala rempli na puissance ya nzambe ozala na vérité katikati na yo nde yo kocomprendre oyo nini nkolo alingi katikati na yoka awa soki totali okomona ke mokili lolenge eza kokendele bana nzambe oyo bazana na katikati na distraction ekozalaka pasi mpe bakozalaka servi pourquoi parce que kolo azolabusaka biso kolo abi en tout temps c'est-à-dire qu'à tout temps, tes vêtements soient blancs et que l'huile ne manque pas sur ta tête. Quand il y a mettre à ta circonstance, quand tu es toi, chaque chose à son temps. Il fait de bonnes choses en son temps. Mais ça va être tant mon nyonso tozalaka pembe po yo ozala surpris te soki kaka yo sali elamba na yo okomi impire soki kaka yo ozokomprendre te ke esengi na osomba ntango okoachita le temps commun donc chaque jour faut pelisaka moto mafuta esopanaka na motu na yo so mafuta ezangi tenewe ezwi place katikati na yo opesa monguni accès sans le savoir etumba tozobunda nango eza na nzoto te etumba eza na molimo po mona makambo tomona niveau ennemi azoyela ezosenga yo mpo otelema kaka tema par la prière nzambe ayebi yo ayeba faiblesse na yo malingaka nde yo telema opposé ba acte moko boye yazala toujours wana kola yebi koza mwana ye mais soki ozotelema te mafuta na motu na yo ekotondaka te ekosopanaka te moto nini mafuta ekosopana na motu na ye ezaka moto oyo aza ya nzambe eza moto oyo aza ya kati bongo moto oyo aza ya kati akoza na distraction akoki kocomprendre le temps te soki ocomprendre le temps okomonaka nkolo azala na deja aza ebandeli mpe suka soki ocomprendre le temps okomonaka nkolo azala aza maître ya temps mpe ya circonstance si ocomprendre le temps ocomprendre yesu azala azoki toujours racheter le temps car les jours sont mauvais donc c'est-à-dire toyeba kona koluka nzambe toyeba na kotondisama na mafuta na mitu na biso afin que tozalaka pembe soki mafuta eza te tokozalaka pembe te mafuta na nzambe peuple le dit toza na ntango ya vérité toza na ntango oyo évangile ya nzambe ya solosolo nde fo evanda na mitema na biso nde yango toza na mposa ya koyoka eza évangile ekomema biso na boyebi
Les évangiles sont colissés biso. Yesu Masihi albi. La nourriture est temps convenable. Une colonne de biso. Et c'est mon serviteur au basal, au barola sabana. De temps, qu'on sabango qui non, que va somba tango. Qu'on sabango le royaume des cieux, qu'on sabango le mystère du royaume des cieux, parce que et pesameli biso, et zani la biso to ebango. Chrétiens surtout comme un tango ko eba. Chrétiens zanati. Comment to ko eba ko différencier? Ce qui m'a foutu de ce pointé katikati na. Lobi na babaki zamba zo ebisa biso ni. Kola zo ebisa biso biso bana nzamba. Faut tout ça différent. Toza bato bakoki kobomba biso te. Toza lumière na nkolo. Toza lumière eza na montagne likolo. Oyo ekoki kozala caché te. Et lumière wana nde yango éclairer le monde. Grâce à nous. Le monde où on lit même dit ça makele na monongo. Pour Nzambe ate lumière na kata na peuple né. Toza likolo et partout tozo lekaka. To éclairer. Peuple nous dit, tu es dans le somba tango, tu es dans le lugar Nzambe, tous abattent dans la bonne délire. Et bien, nous avons surpris ce qui problème est. Mais Nzambe a lingi bongoti. C'est le moment. Na uta ekoloba, tant que tout mois décembre na débit, qui est toujours que nous avons 2 semaines. Je pense que c'est qui non novembre, qui est annoncé qui a. Tout bon de façon que tous ala toujours na bolamo katikati na nkolo Nzambe abatela biso pour Nzambe azobisa biso toluka ye ve kola azobisa biso ni na ba mauvais temps na ba temps difficile esengi na biso toyeba na ozwa bibundeli oyo Nzambe apesa biso kobunda nango mpo nkolo apesi biso bibundeli kola lakisa au pouvoir mais atango yango ba temps difficile ba mauvais temps mo yango et yo comprends kakati mokili zo kiende mokili se koli mais okomona monde ngini o mona ti na ndenge talisa yoke soko kozalaka pembe tango nyonso mobala libala akoya kokuta mafuta ezosopanaka katikati na moto na yo. Kola na pusa mafuta ezanga te na moto na yo. Mafuta ekoki jamais kozanga. Moto azo pelisa moto. Moto azo priaka. Moto azo bela Nzambe. Moto azo lukaka nkolo na ba dimension mafuta ekotonda kana bomo na ye. Ozo ningo mona. Le boko ya Nzambe. Ngo mona puissance ya kolo. Le lengo zo lukaka Nzambe. Luka Nzambe. Kota moshindo. Mafuta etondisa na moto na yo. Pelisa moto. Oh basi oyo. Bango balemba kiti. Bango bazali ko persévérer. Bango bayeba ete un jour mobala libala akoyaka. Mais bayebi te. Bazali ko sumba ya bango tango. Bazali ko bondela. Batika ki tante. Baracheta ki le temps. Bazali ko pelisa moto. Babi minda lampe. Biso tout ça ba lampe. Si vous avez Yesu Masihi. Le roi le baki lobby. Mon candidat Matthieu 6, 22. Si je ne me trompe pas. Qui non, ton nez est une lampe. Si vous avez minda. Et opérations, c'est-à-dire mis les ouf. Pour minde pena. Et c'est un mission monde. Oh, mission le monde, soko zo luka Nzambe. Nzambe ko bimonisa. Pour Nzambe azamo limo. Nzambe se caché. Mais pesio makoki ya ko lukai a permettre abi soko luki ngai na ko lakso oni ibombami.
Donc c'est-à-dire nzambe akofungolo miso. Soko luki nzambe nkola fungolo miso omona o neza na cachette. Et na tango wana yo komi komona. Et moto azomona mafuta ezosopa katikati na ye. Akokontinue. Pourtant ozo priaka, c'est-à-dire o pelisaka nde minda. Chandelier mafuta ezangati. Alléluia. Tout ça va dans Nzambe. Tout ça va dans Kongo ya Nzambe. Tout bon dans Nzambe na bosolo. Tout ça na bosolo na Nzambe. Pour tout ça entièrement propre. Nzambe abi. Tout est pas entièrement propre. Ayekoba ici ngona moto akozala motema pire. Pour y avoir mon abo continue likolo. Et le long ko la ko sabiso. Quand tout temps nos vêtements ils seront toujours blancs. Parce que vêtements nsoto na yo soki eza mbindo mafuta ezanga na moto nao. Mais soki nsoto na yo soki yo oza propre na ensemble elamba na yo eza blanc yebake mafuta ekotondisa mama. Pourquoi la ligne de mafuta onction d'huile mafuta ezanga na moto na yo. Il faut mafuta sopanaka. C'est par de prière. C'est par des bonnes œuvres que vous tombez sur ma mafuta. Na misala malamu. Na lulengo zo la papa. Inkola zo tombé sa yo na onction. Et dimension spirituelle. La dimension spirituelle, ils ont mataka yo toujours. Ozo moto oyo. Oko oza distraite na temps oyo. Ozo moto oyo. Il faut éveiller. Na batan o soki yo ozo veillete, c'est-à-dire ozana no miso ya kokangama. Batan tozana ngo chrétien miso ya kokangama. Non, tozana tawa te. Tozana tan o kino bato ya nzambe ya solo bakolobaka na bosolo. Bakotambusa mwana na molimo. Bakosala makambo na molimo. Tant toza na moya. Toza na tante ya liloba sans révélation. Non. Toza na tant au révélation katikati ya bato nzamba tindi. Toza na tant au photo za boyebi. Toza na tant au photo za connaissance. Toza na mo bosenga po ya monde ko sala biso la ferme. Kola réception ni. Tenez-vous ferme. Ta, ko persévérer, oh, on a ko persévérer. Na baka. Eza ma terre makasi. Oh, ko persévérer te ce qui yo. Oza moto akatite. Oh, ko capacité, oh, ko souffrance te. Bato akati. Ba dit que tout est permis, mais tout n'est pas utile. Baza bato bazakaka koyoka ndimbola ya nkolo baza bato bazotambola selon instruction Saint-Esprit baza bato bazo comprendre que chemin o ezana bitumba ndenge na ndenge bibiso oyika kaka piko ndoko na yimo maître biso to bangati ya na biso so te conscience o comprendre que ya na yo et les combats musika na yo nkolo mo azobunda. Et là, nous savons pas que tout le monde soit là, ça ne même pas. Parce que yo, oyeba ke, ozala ensemble. Donc, on va la ponga malamu, ko la zo bunde la yo. Yango lingi to sali, vêtement na bisoté. Makila o isopana ki na golokota, isokola ki vêtement o. Alléluia. Makila isopana ki si la croix. Makila on kola avec ça qui si la croix, isokola vêtements à saïté longwa. Vieil vêtement et kouya. Ce qu'on croit tout bien, tout zalaka, tout temps blanc.
C'est-à-dire, il faut doser la propre. Il y a un moment, il faut te bonner la candé. Pour payer ça comme minda. Ma foute soupe en attendant, nous sommes dans le moyen d'habitude. Tout ça va toujours bolam. Au ça va bolam, nous sommes ma foute soupe en vie. Mais autant que ça m'a quand yo moko ceux qui osent moto essentiel. Ceux qui m'a foute des aïna moto na yo, au ça la désir ya mokili. Et ceux qui m'a foute des alliés, nous autres oye kokufa, effectivement na yo kokoma pembe parce que Yesu masiye sikazali, ya ceux nous autres kufaka. Nous sommes comme un blanc. Alléluia. Zambe a pambola. Yamala yo mutozo persévérer parce que yebi le sali, le pico. Et ça na bateau bako persévérer, ne bako bikisama. Bateau bako persévérer jusqu'à la fin. Na bongizamo. Ne bateau wana bako bikisama. Ne bateau wana bako zalaka sauver. Sali oye pesa meli yo ndeko nanga. Kola ningike ma foute zangati na motuna. Sagesse et ton disant. Sagesse ndeko memayo na bonne voie. Ma foute ana e kusala na yo grand homme. Et pas kola mi wana ma foute. Yango okomona bo monyo kozala ka éclairer. Et si quand nous sommes au temps où ça, et si quand nous sommes au temps où attaque, ma foute sur ce plan de lumière la lumière, aux accords éclairés, grâce à yo, je suis ça la qui bat mon sous, bah abiki ça, grâce à yo, et fait que vous payez sa moto, et fait que vous la tête, on a toujours monté ma bonne délai. Tout le temps, on a un sombre bâtard mon aïe. Tout le temps. Vous avez toujours notre présence en colo. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Il y a un colo dans la mission. Vous avez si kamoko. Vous avez attente à distraction. Vous avez attente pour réjouir toujours dans le Seigneur. Vous avez attente à rebeller la commune ensemble. Parce que ce que tu as en réalité, chez l'esprit, ce que on a kambo, on a terme érotique là. Il y a beaucoup plus. Vous allez élevé dans la dimension spirituelle. Zamba Pambola, Zamba Bolingo, Azana Bisso. Connaissance, Torozorango Kaka. La vie de prière. La vie de prière, n'est pas vie de changeaka. Toroye bako boni l'ensemble. Toroye bako comprendre la nage à Christ. Pour n'avoir que ça pense. Pour que sa volonté ensemble. Donc, qu'on comprenne penser à Kolo, Yesu Massie à Christ, pour que ça, la volonté de Dieu. Yamwana, yo landingai, yo 8 ans, telemasiko yo, que nous ne pas ensemble, qu'on la sope là ma futa, qu'on la sala au faveur, Nzambe alola. À chocolat le chouchou. Aux la tout blanc, on dirait à maquilla. Tant mon chouchou, au PC qui accède à le diable. Tant mon chouchou qui salite. Aux autres les qu'on a le pardon. Et ça quand on est là, il dit à mon chouchou, c'est le chemin du Christ. L'humilité presse la gloire. Au poussé n'est pas papa. Pendant qu'on sait pardon. Pendant qu'on va ensemble à chocolat yo. Alors, on a ensemble, au nyos, et ça qui va saliter, on va penser à yo, et je zoome dans le tout, le bal ensemble, chocolat à papa, il y a aussi chocolat à cause na yuda, chocolat à mon continent kokama, il y a aussi chocolat à penser à ngai, banda ko ebisa ensemble, mon continent kokama, l'éternel de tout puissant, cause na yuda, nzambe chocolat yo, nzambe oyo, Soka sali, tout le monde le beau qu'on a eu, dans la vie n'abisso, Zamba Sokola, yo ici, Kozani. Pendant que c'est ma foute en Zambé Sopa, dans mon tournayo, et ton disama, le papa m'a fouté Zangati. Ma fouté Zangati, je suis Massia. Yahweh Sopa ma foute. Papa Sopa ma foute, la bonne moine. L'huile, l'onction d'huile, sur ma tête. Sur ma tête. Ma foute à l'ouest, sa parole.
Et sopa na likolo na papa. Et puis ça va sous sagesse. Et puis ça sous goyer papa. Mafuta na nzambe. Alléluia. Katikati na Seigneur. Na tambola lesu Seigneur peto liboso na yo. Esiko nkolo to bungaki. Esiko nzambe to koisamaki. Ya oto pusani osenga le pardon. Olimbisa biso. Otelemisa biso nzambe lola. Tozala entièrement propre. Sokola biso nanzela makila na yo. Yango to pusani epai na yo. Yo nzambe. Yo nzambe oyo kaka mawa. Yo kabiso mawa. Yo nzambe okangolaka. Kangola biso. Monisa biso ngolo na yo. Monisa biso grâce na o papa. Mafuta Seigneur. Tozobelela. Mafuta sopana. Lokola basi o nzambe. Bazali kopelisa minda na bango. Tango yaki nkolo. Okutaki. Présence ya bon nzambe na okatikati na bango. Okutaki mafuta. Katikati na mitu na bango. Yango na nkolo. Na sengi nkolo sumasia. Otondisa pepa na ngai. Otondisa na onction na yo. Otondisa nkolo ne pakola Seigneur. Otondisa na sagesse. Molimo monsanto etondisa makataki na nga papa. Otondisa na katikati ya crainte na yo nzambe lola. Otondisa na bobangi yo. Tondisa na boyebi Seigneur. Na kombo na Yesu Masia. Na yebi nzambe siko basusu bavandi. Na la telami pona kobelela kombo na yo. Pona yebi nzamba lola. Nani yo zali katikati na nga. Pona yebi oyo za kosala katikati ya kombo na nga Seigneur. Papa telema. Telema sopela mafuta na yo. Sopela mafuta na yo Yesu Masia. Na telema lisusu papa. Na yebi te nzambe. A promesse na yo. Suga seko kisama. Nyonso ezala kwa projet. Nyonso ezala mabongisi. O yo mokoloba. Kola tike pai na yo. Weba na kokokisa monjo papa. Na tiki bai nyonso nzambe. Bakoza connecté ya kolanda. Maloba o kolo. Esiko kokuta bango. Loboko na nguya. Isala katikati na vie na bango. Bamona loboko na yo. Bamona puissance ya loboko no papa. Katikati na ba problème na bango. Katikati na ba foyer na bango. Au nom de Jésus, Yahweh na yebi ete nzambe. O pesi biso makasi. O pesa biso toujours makasi ya kotelema. O pesa biso toujours maloba nzambe lola. O zangisa biso maloba te. Yango wana grâce, sagesse etondisanga. Mafuta sopana. Éclairer na biso nzambe lola. Éclairer na ba dimension mosusu papa. Monisa na loboko na yo. Namona loboko na onkosi na yo. Namona loboko na bomo na nga papa. Namona ngolo sine. Yahweh na tiki le reste ya ba jour. Pour na kokota mbula sika entre tes mains. Papa tika ete loboko na ça toujours. Protection ensemble la katikati na bomo na nga. Na libota na peuple na nzambe. Na libota na ngai. Na famille na ngai. Na bana na biso ensemble. Alléluia. Ne va pas Seigneur je fasse. Mon âme soit pas. Là où il y a un petit cache. Nous allons ensemble la marche. Avec l'alliance de l'éternel. Nous avons beaucoup de choses. Nous avons grâce dans le Seigneur. Nous avons beaucoup de choses dans le Seigneur. Nous avons beaucoup de choses dans le Seigneur. Et progresser. Et que nous soyons des beaux. Au nom de Jésus. Merci encore. Le reste, nous allons approcher. Nous avons beaucoup de choses. Mon corps, c'est ça. Papa, ensemble, merci. Je crois, j'ai l'assurance que tant que maître et tant que la circonstance, nous sommes à réaliser. Alléluia. Merci, Zambo, Telemaka. Et Sukomaï, non, et Sukaka. Merci, Zambo, et Nolaka. Zambo, et Dieu, ça va prière. Merci, Nanyosho. Merci pour ta bonté. Merci pour tout, Seigneur. Merci, Nzambe. Na force, na maye, na courage. Pour le côté de l'Israël. Alléluia. Merci. Et les gens qui Nzambe na tia na yo, pe na kotia toujours na yo koshi na yo. Na yebi ete nkolo ba merveille na yo. Pe miracle na yo. Yo moko za nsima na yo. O nyonso ensemble. Ya malamu.
et comment il sent. Il m'a bien mon sika. Mon lit m'a bien mon sika. Mon lit m'a la vie mon sika. Mon lit m'a koufa mon sika. Mon lit m'a ozangi mon sika. Mon lit m'a problème mon sika. Envoûtement mon sika. Distraction mon sika. Au nom de Jésus-Christ. Ton discernement, Katia au nom de Jésus. Merci Jéhovah. Merci Zambalola. Amen. Nzambe a pardon. Tokomi bongo na suka ya libonde na biso, kolo wazali na biso, abane na biso kwa alpha pe omega. Apambola moko na moko. Et ce maison là, baye bazo persévérer, et va continuer à persévérer jusqu'à la fin parce que bon Nzambe ezali ko na bango. Nzambe za juste, quand le juste crie l'Éternel attend, moteur de sa volonté à papa, moteur de comprendre penser à Christ, moteur de tambola la chemin en Nzambe, azaka moteur aza béni, makamone se makshaka. Omi tumisa mate si ko zoma ko kangama, si ko zoma ba problème, tala sima, o comprendre que non, o Nzambe na bosenga, alliance na Nzambe, est-ce que ils a toujours en bonne forme? Yende suko motoko yeba, et moi Nzambe lola atelema. Tokutani dimanche na 14h pour kolia bilei ya molimo bilei oyo ezopesa biso force au nom de Jésus. Nzambe a pambola. Merci Kosinaida. Merci l'Éternel de Tout-Puissant. Butu alelo na maboko na yo. Omisa bilembo sala grâce na ndeko nyonso akoyoka biso akolanda biso Nzambe tutisa mitema ya peuple na yo sala faveur vraiment na loboko na Nzambe. Le reste ya butu entre tes mains papa na yebete Nzambe alola biso tokolana na biso kasi yo ndo batelaka yo ndo protéger biso na mabota na biso protéger biso na bafraye na biso protéger biso na bafi na biso na bana na biso Nzambe na bandako na biso Seigneur kozangisa te nkolo Yesu Masiya alleluya lipamboli na yo nkosinaida na kombo na Yesu alleluya amen na yo Yesu aye kopesa lobiko Yesu aye. Alléluia.